mokonzi na Israel elonga na bato ezali Yesu Masiya mopesi na nyonso ezali yo mosusu azali te likama na bato elonga na bato mokonzi yawe pardon la main cachée je vois celui eza nzambe nzambe na yo nyonso ezali mokonzi yawe mosusu ezali te likama na bato Ntoya nzambe na Israel amona yo mokonzi malamu mofuti na nguya nyonso haleluya nzambe na kokama Elize nzambe na Israel amona yo Shalom, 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 Elize, Yesu, mofuti malamu, afuta oli susu, yende afutaka malamu, haleluya. Nzambe na lolo. Ndali shalom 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 Sylvie Ndali Yesu amona yo Deo grâce Nzambe na Israel mofuti malamu grâce ya Nzambe amona yo Deo mofuti malamu haleluya elonga na bato mosanto na Israel shalom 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 Benita mokonzi na lola oya futaka alalaka na nyongo na moto te afuta yo wakati na sembo ezali Yesu Masiya bien-aimé lekana ko invité mutu moko mibale haleluya banda ko invité bien-aimé haleluya yende alalaka na nyongo na moto te mofuti malamu ezali Yesu Masiya haleluya kata na simbo na mokolo na suka Beleme mokati na sembo eza Yesu Masiya akataka na sembo pe akataka mokolo na suka kif Nzambe na Israel champion amona yo shalom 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 kif et merveille Nzambe oyaza mofuti malamu afuta yo Irene Antonio Pedro Nzambe na lola amona yo yende akataka na sembo afuta kape malamu haleluya
akokata na sembo na mokolo na suka kala bomana. Bien aimé, banda ko invité totika na 3 minutes poto démarrer. Yo oyo zui message oyo sokoti éviter ndeko moko mibale afin que biso nyonso tozwa liloba na nzela na Yesu Masiya po tozala sauver na mokolo na suka. Alléluia. Bible ezosenga biso kaka yaka pembeni na Yesu nde tika masumu nde yo mona loboko na ye. Thème na biso toujours eza sur l'égarement. Nous parler sur l'égarement. Ebele baza égaré. Peuple de Dieu ebele eza égaré. Mais tozo lingande to longwana égarement. Soki obeti kara na maloba na Nzambe, Nzambe pe na mokolo na suka ako beta yo kara. Jésus. Mofuti malamu Doris, shalom shalom shalom. Doris Nzambe a mona yo apambola ya mingi esika e kutani yo. Haleluya. Nzambe nalola, Nzambe malamu. Shalom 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 libota na Nzambe kana biso penza topesi na Yesu Masiya yango yo ezo pusana. Haleluya. Serbela Nzambe na Israel a mona yo, Nzambe a futa yo serbela. Haleluya. Nzambe oyo aza malamu, mokonzi na bato, mofuti malamu yende afutaka malamu. Bien-aimé, sans plus tarder, vraiment tokoti na thème na biso o ezali égarement. Tozo parler sur égarement. Tozo lobela plus mingi na égarement. Nzambe nalola azwa lokumu, mokonzi na bato, mofuti malamu ezali Yesu Masiya. Yesu nde azofuta malamu, Yesu nde azopesa malamu. Mofuti na nguya nyonso ezali Yesu Masiya. Bien-aimé dans le Seigneur, shalom shalom shalom. Napesi biso mote esika ekutani biso nyonso. Tozo parler sur égarement. Toza égarement ndenge nini? Alléluia. Bien-aimé, yo ozali égaré, nga nazali égaré, mais Yesu Masiya azobenga biso tolongwana égarément.
na ko bondela nzambe. Éternel Dieu na pamboli oza nzambe malamu mosimbi na bato esika bana bakutani mokonzi yo nde moto touche mitema pe tushaka mitema ya bana na yo afin que tolongwa na égarement Christ Dieu opambola mapote ozali nzambe liloba na yo ebima na à travers moumbu na yo kasi moumbu na aloba te azala simple instrument oyo ko utiliser kumbama netolama sanjolama oza nzambe malamu moso azate liboso pe sima zate pe akotikala kozate kolo bambisi kolo bibale na zamba ezali yo mokonzi yawe mosanto na Israël esika ezali yo na kombo na Yesu olobi amen amen amen. Alors peuple de Dieu na pesi biso susu mbote na kombo na Yesu Masia esika ekutani bino nzambe a zwalokumu Chanel toko nzambe a pambola yo. Bien. To bandi thème na biso sur égarement. Tozalaki kobeta sete pe koloba penza sur égarement bien aimé. Tolobi libota ebele eza ya kotelema. Peuple ebele eza ya kotelema. Tobetaki sete pe tozali koloba pourquoi es-tu égaré? Oza égaré pona nini? Pona nini oza égaré yo mutu oyebaki makambo na nzambe. Yo mutu ozalaki kotambola na makambo na nzambe. Voilà. Shalom, shalom, shalom. Alisi nzambe na Israël belisi a monayo. Yo ozalaki kotambola malamu. Yo ozalaki ko prier malamu. Yo ozalaki kolanda nzela ya malamu. Tolobi ezana ba oyo babotama. Bible ezo beta sete ezolobake ezana ba oyo babotama déjà méchant. Uta libumu ya mama bazalaki déjà na plein de venin na munoko na bango. Babotama na ba plein de venin. Misusu pe uta kobotama botami na sorcellerie. Voilà. Donc c'est-à-dire sorcellerie oya botami na yango mission na ye na sena moyi o ezali nini a égaré peuple de Dieu. Mission na ye ezali ke a écarté batu na chemin ya la vérité. Bien aimé omona ke abonne la kamalamu a priya kamalamu peut-être pas à intercesseur, peut-être pas à intercesseur, peut-être azali protocole, donc baza pe na ba poste na kat na l'église, mais mission na bango ezate ke ba sala service ya nzambe. Plan na bango ezali ba kota na kati ya peuple de Dieu. Mais mission na bango ezali ke ba détruire l'œuvre de Dieu. Voilà. Mission na bango ezali ba détruire l'œuvre de Dieu. Selon ndenge papa na bango azoti na bango. Alors Bible pesipe lobi ke eza na ba oyo matoi na bango eza ya kokangama lokola matoi ya nyoka oyo ekangama. C'est-à-dire mitema ekoma makasi ata oteyi ye liloba ako comprendre te pe akotika la comprendre te. Bible. Pourquoi ba endurci cœur na bango? Pourquoi ba kangi bango matoi? Posoka yoki liloba ako se repentir. Oh, lorsqu'ako se repentir ako ya pas Seigneur Jésus-Christ, Seigneur Jésus-Christ ako bondela ako fuka mako se repentir, Yesu Masia ako yoke mawa ako bika. Alors, c'est pour cela yango ba kangi bango matoi. Ba kangi bango mitema. Ba yoka évangile te, ba comprendre pe évangile te, ba comprendre sens ya évangile te. Mais ba oya Yesu. Alléluia. Ata ba kangaki mitema na bango. Mais ko koma na moment moko il faut à se repentir. C'est pour cela. Yango faut ko sala très attention. Bible plus loin le bisu subo. Seigneur Jésus-Christ a dit soyez prudents comme un serpent. Pourquoi Yesu Masia a bêtise dans la Bible soyez prudents comme un serpent? Parce que serpent ata lali. Mais azana sensation moko ata makile et ningani muke il faut azala éveiller. C'est pour cela la Bible dit que soyez prudents comme un serpent. Alors, yo yoza pridenté. C'est pour cela mutako ya na plein de venin na munoko na ye.
akoyela yo malobebele na munoko na ye pe akoya na nzela ya Nzambe. Voilà. Nazana témoignage moko na ina pesa biso. Ezalaki na serviteur moko boye azalaka sorcier. Serviteur wana ake kolinga sœur moko, sœur wana azalaki kosambela. Sœur wana azalaki intercesseuse. Azalaki kobondela makasi kolela penze pa ina nkolo. Desi tumba mokonzina lola amona shalom shalom opambwama esiki ezalio. Alors, ndeko wana ya mwasi azalaki penza moto na mabondeli. Alors, frère wana azalaki mutaba science, azalaki mutaba magie, azalaki mission na ye abota makaka ke adeviaka libota ya Nzambe. Aboma beaucoup de pasteurs oyo bazalaki ba pasteur ya ba ventrier. Ndeko wana ya mwasi azlingai pena Nzambe. Frère wana ekolinga ye. Na témoignage wana frère wana ekolinga sœur. Mais frère wana salaki ndeni a se déguiser lokola frère ya Christ. Azui langage ya ba Kristo alati. Et tikala koyeba na koyebiso boye, diable ayebi presque tous les versets bibliques. Mais siko a manipula kango na nenge ya malamute. Ndeko na eko solo na ndeko mwasi. No ngai penza na sepeli na yo, naza na posa ya ko bala yo. Ndeko mwasi pa sepelaki. Mosali na Nzambe Serge Nzambe a mona yo. Esika ezalio, alléluia. Ndeko wana mwasi alobi nini? Soki olinginga problème ezalite, mais okutana baboti na ngai. Alors lokola ndeko wana zalaki na bambongo moko ya malamu te, jour ake kutana na libota na ye ya mwasi, apesi misolebele epa ya libota. Libota me sepela ke komi moni mobali ya malonga yeyo, moni mobali ya malamu yeyo. En plus mobali ya mwa sambela ka maloba na Nzambe na monoko ebele. Aza penza na maloba ebele ya Nzambe. Omoni lokwa ibo sambela ka ozi mobali wa sambela ke za malamu. Oh bien aimé, ndeko mwasi aza intercesseuse. Ole alukana no elonga Nzambe. Ole banda kobondela Nzambe. Ole atuna Nzambe. Atuni Nzambe te. Atali mobali azalaki malamu, atali misolope mobali azalaki kopesa. Na langage ozaki na munoko na yalobi na zui ma frère en Christ. Et yaki kosala bango ndenge nini? Na 4 églises. Bandeko bazo bondela, bamonaki malamu mingi te na groupe intercession. Baebisi ndeko. Ndeko tozomona liboso na yo danger penze ezali makasi. Danger penze ezali. Yalobi danger ngo na ndenge na bi ezala ndeko moko bozo kuta na ye. Mais Seigneur azo parler biso aza penza na makambu malamu te. Ser malamoko akomi ndeko nga naza na ye, asambelaka aza bien et puis oizaka jalousie ka kebandi. Nzambe pe atalisi moumu. Babengi ser baebise ser ndeko zo bima na ye, to ndeko azo pusa na pembe na yo aza na makambu malamu te. Ser andimite. Pasteur bando tsanga bakal. Pasteur alinka na zalaka kapa na ye. Ndeko sali nini? Ayeko yebisa lisusu pasteur wana. Pardon, frère wana. Frère wana ba wese abandi siko ko yebisa ye. Omoni eza na ba pasteur pe bazalaka ba jaloux verbana na bango e bande ko musupi bozosana ngo bazalaka pe ba jaloux ozi mobali ya bien aza na mbongo asambelaka e soki eza malamu kuto kenda na église place ngana asambelaka. En église place ya asambelaka eza ni église déjà envoûtée. Eza déjà na makambo ya mabe. Eza déjà semence na bango. Ndeko mwasi atiki église alandi nzela ya mobali. Eza mabe te eza malamu. Mais ndeko mwasi façon zalaki kosambela
azoluka susu nzambe ndengwana te akomi na posa ya mbongo, akomi na posa ya misolo, akomi na posa ya makambo, c'est-à-dire mbongo ekomi ko aveugle ye. Yango nazobeta sete na ndeko moko biloko ya mokili oyo to ba bien matériel ya mokili o et aveugle yo te bien aimé. Et ko sala ke bandeko pe batika ki yete bazali ko soutenir ye na mabonde lesika ye akendeki. Pasteur Albi botika ndeko te bo intercéder toujours pour naye. Bazali ko intercéder, bazali ko intercéder, bazali ko intercéder. Ndeko na ba mission nyonso bazali ko sala po afin que ndeko mwasa to akufa to alekisa na babiloko na ye me azalaki kokokate. Pour nini parce que ba bien aimé o batikala ki pembeni bazalaki ko intercéder pour na ndeko mwasi wana. Nzambe tellement zalaka malamu ndeko mwasi komi komona makambo mususu ya malongate pa ya ndeko wana. Du fait ba sangana ki deja nzoto. Ba semence mususu ya mabe kotaki. Yango nazobeta CTP nazolo bana ndeko mwasi to mobile. Surtout en Europe. Sœur Sandrine Nzambe nalola a mona yope a futa ya mingi. Alléluia. C'est-à-dire ndeko okutani na mutu en Europe. Ba famille za musika peut-être en Afrique. Obiso ba famille musu bazali awate. Okutani na ndeko alakisi yo ni frère na ye, ni papa na ye, ni mama na ye, ni ndeko moko songolo. Bolingani kaka ndenge wana, bobandi ko bima pe kaka ndenge wana. C'est très dangereux. Oyebite semence nini azo communiquer yo. Et surtout na obeta sete na yo oza moponami. Na yo oza Eli de Dieu. Na yo Yesu Masia pona. Il faut ça la très attention na relation nyonso zo sala yango na bato. Ozo sala relation na nani. Mutango awuti wapi oyebeli ye ndenge nini na kanali nini. Pona nini asatache na yo mbala moko makasi. Akoya pe na makambo nzambe c'est bien za mabete za malamu. Mais siko fotala azo memela makambo nzambe ngo ndenge nini. Po bakokota kaka na nzela ya makambo na nzambe. Bible pile zo bana biso nini bayaki kati na biso bazalaki na biso me bakei bake ko changer liloba na nzambe parce que bazalaki ya biso te soki bazalaki na biso balingaki ba demeurer na biso ndeko mwasi wana lingo kufa ba malade komi kilikini ndeko mwasi ayiko comprendre que no muto nazo bima na ye asa mazisi aza penda juste te aza sous normalité on azalaki komona to on azalaki ko penser eza penza ndenge wana te ndeko mwasi na yiko sala nini aye kozonga na église lera zongi na église a solo na passer pasteur abi to yebisa kiyo mais ondimaki bisote likambuto za mwana yaka to salo ba délivrance ndeko mwasi leki na ba délivrance ba semence no so bateke pa na ye et Seigneur a ko délivrer sœur wana et yaki ko sala nini frère wana akomi ko yako luka attaquer pasteur attaquer ba frère bazaki na kati église. C'est pour cela nazobeta c'était yonde wa intercesseuse o intercède akapona bato o bonde la kapona bato bien aimé sala keba na ko péché pamba parce que bato yozo bondela bato yozo prier afin que ba longwa na monde à ténèbres yeba ngoke tam yo longoli mutu na maboko ya ténèbres diable akotika yo te akolanda kayo c'est-à-dire soki okoti na système na ye bien aimé keba ko ko bomayo to ko détruire vie na yo mobimba. Alléluia. Ndeko mwasi ba ko sala délivrance frère on a komi ko taquer pasteur a komi ko taquer ba frère komi ko luka mais nzambe te maza malamu frère on a ko yana lolenge nyoso aye lokola ndeke soka koti na kati omona moni église komi mai omona moni église komi loka neti vide moko boy mais azomona susu batute azomona ebale azomona serviteur de Dieu te siko azol tellement alukia zuite habite c'est que bato bazana puissance koleka puissance on na zana yo ndeko wana
ndenge ayaki kobongwana nde nzamba sala et grâce lelo comme serviteur de Dieu nda sala ki témoignage. Alors c'est pour ça que tozo beta sete pe tozo loba ndeko nino yokutani na ye azo bimisa yo na makambo nzambe alingi te oyeba évangile alingi te okota na makambo etali Yesu Masiya me yo wutaka lemsu wuta libota na yo wute sika yo wuteki peut-être en Afrique obandaki kolukelongi na nzambe ozalaki mutu na mabondeli ozalaki mutu yako ozalaki peut-être gagneur d'âme mais lelo okomi na Europe okutani na bandeko mususu ba étouffer likabo oyo ozalaki na ça là très attention bien aimé. Demandez l'esprit de discernement. O discerner ndeko nyoso maloba zoloba eza maloba ewuti wapi. C'est pour cela que Christ tellement zalaki nzambe pe azana discernement ya maloba nyoso zo bana ba disciple na ye alobaki na Pierre arrière moi Satan. C'est-à-dire maloba Pierre oyo zo bimisa eza ya nzambe te. Eza volonté ya nzambe te. Mais soki tozwi yango na kibomoto tozwi yango malamu okomona ke Pierre azoloba na Seigneur Jésus-Christ te toza wana pona yo tokokufa pe pona yo toza na bambeli toza na bibundeli o tokobunda na yango na maloba eza normal tokoloba ke ezali maloba ya malamu Pierre azo défendre malamu mais soko koti na discernement on comprendre que non Pierre au komi ko empêcher Christ à kende na croix. Voilà. Donc Pierre au komi ko empêcher Christ à mata na croix pour la multitude de peuple babika. Ah et c'est ngeli batebele babika. Et c'est ngeli batebele bazwa guérison na nzela na Yesu Masiya. Mais Pierre a komaki ko empêcher. Ma fille Patricia Nzambe na Lola. Ah mona yo afuta ya mingi na moni lelo musala na butu ezate. Alléluia. C'est-à-dire Pierre abandaki ko empêcher Seigneur Jésus-Christ que okokufa te. C'est-à-dire que kozala na yo ensemble. Tokokufa na yo ensemble. Mais Christ azongisa kenini? Pierre arrière moi Satan. C'est-à-dire alongola ki maloba ya Pierre. Maloba ya Pierre ezalaki sous Pierre te, mais ezalaki diable mutakotaki. C'est pour ça nazo beta cette pe nazoloba. Okoki kozala intercesseuse, okoki kozala pasteur, okoki kozala prophète, okoki kozala apôtre, to évangéliste, to ndeko moko songolo osambela kapena nzambe. Nzambe pa utilizaka yo. Mais tikala koyeba yango. Soko fongoli porte diable akobanga moto ezalaka pa na yote akobanga présence yote akoya akoimportine akokota akoposséder yo osoki a posséder yo azana besoin abimisa semence evandikati na ye mais semence yango ko bima lokola eza malamu mais eza malamu te balobi boye monoko na bato oyo babotami wuta libumu na mama na bango eza na plein de venin eza na plein de venin. Ah, ma fille Patricia, nzemene mokonzi na Canada, ah, mona yo afuta ya mingi. C'est-à-dire, eza na plein de venin. Venin wana mission na ngoza est détruire. Mais tant ko piqué yo, obanda ko raisonner kaka na malobana, akotisi semence. Semence wana nde komi ko sala kati na yo. Et comme ko sala que semence à diable côté comme ko freiner yo o comme na kilo même ya ko kende prière o comme na kilo même ya ko bondela même ko prier pour na bana o yo boti o comme na ke surtout maman bozana bana o lingi ko lala bondela pour na bana na yo Bible mutezolo bayango o lamuki bondela pour na bana na yo betela ka bana na yo masolo ya Bible. Expliquaka bango makambo ya Bible. C'est-à-dire ba vanda na makambo ya Bible. Ba yeba kanzambe debo mwana na bango. Bible mtezo beti ya biso cette place wana. Ezo bana biso ke na voyage na yo. Et si ka ozo kende, ozo la pozo la muka. Betela kabana na yo histoire ya Bible.
C'est très important. Okomona mwana za muke ayebi makamanzambe te. Mais tellement yebi que au nom de Jésus-Christ, papa to mama esenga au nom de Jésus-Christ satana kimaka. Mwana akoza na muke, akoza na 5 ans, akoza na 7 ans, na 8 ans. Mais na kati ya ba songe na ye. Azu maintenance moko ya malamu te. Mais okomona mwana na kati ya songe azoganga au nom de Jésus-Christ sort. Au nom de Jésus-Christ quitte, libéré. Diable pas que. Mais l'air mwana wala mukaba ke maman na zo ki songe moko na chassa ki l'esprit wana au nom de Jésus-Christ. Parce que ces noms-là ils sont puissants. Alléluia. Oh, soki yo yebisi mwana kombo Yesu Masiya te, mwana kotika la koyeba te. Oh, soki yo apprendre mwana nde akoya koyeba comment nakoki ko chasser esprit mabe au nom de Jésus-Christ. Motuna etuna mipe ezopesa. Ndeko bokutani na ye. Ndeko peut-être bosala connaissance. Qui amitié kota makasi c'est bien. Oyebi ata frère na ye moko. Oyebi ata sœur na ye moko. Oyebi ba parent na ye. Oyebi sika wuta. Oyebi mboka na ye. Ozata na mwa histoire muke ya ndeko wana. Alléluia. Ebele vina bango. Ebeba. Peut-être ozokanga tata mwasi ndoki. Peut-être okangi noko ndoki. Peut-être okangi papa to maman ndoki. Te namoni grand frère na nga to petit frère na nga wana zakama misala malamu te. Te lea mususu zango libota yangani te. Eza contact oyo salaki na yango. Contact nino kutana ki nango bien aimé. Chemin nini olekaki. Alléluia. Balobi bato wana bakosambela nzambe. Bakosala pe ba sacrifice. Mais ba sacrifice na bango eko servir na rien. Eko sala eloko moko te. Mais eko kutana na ndeko mususu. Ndeko wana azana semasi ya nkolo Yesu Masiya. Okomona ke olala kapongi na kimia. Ozwi kimia parce que Bible zoba na biso bien aimé. Yesu Masiya alobi na kopesa kimia oyo mokile kotikala ka kopesa te. Donc c'est-à-dire qui se pesa ka pe oyo monde pesa ka te. Okomona bokutani nensu na ami osali ki amitié moko. Na ki amitié osali depuis osala ki amitié ona okomona pe moko na motema na yo oyeba ke sika pe one wutite. Donc c'est-à-dire ndeko wana azotambola na Christ. Ndeko wana za na Christ. O esika Christ azala kapesa ka vie. Mais okomona ndeko azotambola na ndeko mususu ndeko apesa ka vie te ma pesa kaka mort. C'est pour cela la Bible beti c'était pe lobi na biso soki o dévier chemin o ezalaki ya Christ. O tiki chemin ya sagesse. Aucun chemin mususu. C'est-à-dire aucun ko se reposer na séjour de mort. C'est-à-dire ozo pema na séjour de mort. Ozo vivre mais vie na yo eke na séjour de mort. Contact ni no sala bien aimé. Contact ni no sala. Totangi clé. Il y a base, il y a enseignement na biso. Na Psaume 58. Verset nango 4 à 5. Bible lobi na biso ni place wana. Wana ndezali clé. Alléluia. Wana nde ezali clé. Ya verset na biso na ba verset nyos o tozo pesa na siko. Tozo zo Psaume. Jésus, Psaume. Psaume 58. Psaume 58, verset 4 à 5. Mon ankolo nzambe a pambolo benita. Oh, beti déjà, c'était. Alléluia. Je lis au nom de Jésus-Christ. Verset 4 de Bible. Les gens mauvais sont méchants dès leur naissance, dès le ventre de leur mère. Ils se trompaient de chemin et tu les mentais. Donc c'est-à-dire, wuta kobota manabam. Wuta libumu ya mama.
baza déjà na mensonge kati na bango. Verset 5. Leur bouche est pleine de venin, comme la bouche de la vipère. Ils ferment leurs oreilles, comme un serpent sourd. Donc, c'est-à-dire, matoi na bango. Eza ya kokangama. Babotama déjà na plein de venin. Donc, monoko na bango. Ah, voilà. Et ton na vraiment na ba venin. Eza na ba venin. Parole na ye esungakate. Akoki koya même nandako. Yo za na libala, mais ya za na libala te. Siko etant kendeko. Apesi yo kanaye. Te situation na libala eza bien te. Makambo bala osala meza malamu te. Ah, mibali yango pe ya pote o mama. Te saka pasi. Mais yo kaka mawa. Abana malamu. Yo kaka mawa. Tellement yo za na choc. Ate alekisi penza. Te yo il faut yo ke mawa. Moni libala ezaka kapasi. Libala moko te zaka na bopete. Ye abandi ko ya malembe. Abi misana no pense na yo. Bongo atike la yo ba vene. Okomona place abongisa. Abandi ko bomba sikoyo. Nakutu na monaka. Obina ngako ebisa yo te. Na monaka ye. Obisa moka zaka na kwen kote kuna. Azaka moi tentir moko normal boy. Na monaka bango. Mais position na mona krete na boya ka ko yebiso position na yebisi yo. Ozaka matata mingi. Mais ça là très attention. Mibali yango bazaka ka boy. Mais yo faut faire attention. Yo pe linga ozo pe mo mutu no moko bozala kanai. Po mo kilango zandenge wana. Po so yo bozandenge wana ba okele bien. Moyo ka pasi mingi na mote mezate. Azui semence a kotisi. Yako kende. Mais semence o yatiki. Parole yatiki. E bandiko sala kati na yo. Vene bandiko mata. Soki mobala ye. O bandiko rappele. O bandiko take. Le mousso zape likamba lokuta. Le mousso zape juste te. Mais yo bandiko menacé. O bandiko take. Et quand il se trouble na katandako. Mais mon bala koloba na yebi angote. Nazana nga mobulu mais makambo ya kwa onozoloba nga penza na yebite. Mais ozomona ke mobali nozo ndima makambo mususu. Mais o wana zo ndima te sincèrement. Mais du fait venez kotaki déjà. Et quand il se désordre na katandako. Mutu mususu akoya na ndaku na yo aye kotisa kaka trouble. À travers maloba na ye. Maloba nini ba memela kiyo. Alléluia. Maloba nini ba memela kiyo na ndako. E pesa ki kimyate. Mais tant bo koti sa désordre moi sina mobali. Ye wana kozala mutaliboso. Soki akepa ya mobali alobi makambo mususu. Ayepe pa ya mwasi alobi susu makambo mususu. E bandi ko beti sabino mitu. Soki ayepa ya mobali abi kolobate omoni mwasi na yo asalaki bo. Soki ayepa ya mwasi omoni mobali na yo asalaki bo yo gardenga c'est-à-dire mwasi na mobali bozo garder semence moko ya diable koti na katandako. Ça là très attention bien-aimé. Ba serpent basé belé na sena moy oyo. Abotama serpent. Akoya kokota na makamanzambe. Akoya epa ya Eve. Akoya na tromperie. C'est-à-dire, ako changer maloba. Ako bouger parole ya Christ. Christ aloba ki bolia nzete oyote. Mais diable aye. Alobi na mwasi. Réellement zamba aloba ki bolia banzete nyosote. Omoni diable azui kaka maloba wana. Mais ajouter likolo ya maloba ya nzambe bolia bambuma nyoso te mais nzambe alobaki bolia mbuma oyo te akoyaka kana maloba na nzambe pe ba yaka toujours na parole ya Christ. Alors yo il faut discerner maloba o bazolo na eza ya Christ ezo memanga na bon chemin to ezo bimisanga na Christ. O soka ye ko tia désordre ndengwana bien aimé mo bondela malamu ezate.
kaka ye mutako ya lisusu koluka problème na kati ndako. Ye kaka mutako ne kokoselo susu makambo. Bien aimé, faites attention. Nani azoko égaré yo. C'est-à-dire, ozala qui bien, peu ozala kotamula malamu nani amemi yo na séjour de mort. Alléluia. Nani amemi yo na séjour de mort. Bible na biso batongo bako sambela. Bako prier, bako sala pe ba sacrifice. Mais ba sacrifice na mo eko servi na eloko mo côté. Alléluia. Balobi, les gens mauvais sont méchants de leur naissance. Baza déjà na méchanceté na kobota mana bango. Yo kanisa ko memela yo kimia bien aimé. Yo kanisa ko ya koloba no maloba malamu bien aimé. Et puis batango ebele les loba comme ba serviteur de Dieu. Les loba comme ba serviteur de Dieu. Okoyoka serviteur de Dieu. Azo yebisa ndeko mwasi. Nazali ko empêcher yo. Ko sangana na sute mikolo yo na mobali na. Mais mobali abala yo. O Bible zoloba mwasi ko privé mobali na yo te. Pe mobali ko privé mwasi na yo te. Mais serviteur de Dieu, azo yebisa mobali, mikolo ko toucher mwasi na yo te. Makambo wane uti wapi. Oh, Bible zoloba. Mwasi na mobali, soki basali accord moko na prière moko, ba yokani na kati ndako. Te mikolo to kota libondeli. Toza na prière. Na prière to kosala, lokwa tozana betia de jena makasi, to séparer na nzoto. Ba yokani bango mibale. Mais ezate yo serviteur de Dieu, otinda mwasi to otinda mobali. Ke mikolo yo, sala 6 mois, komona nzota mwasi na yote, to sala 6 mois, komona nzota mobali na yote. Kaka! Serviteur wana auti wapi abimeli wapi. Siko soki mwasi, ayoki posa ya nzoto, akokende kozwango wapi, omoto zo tinde libanda. Siko yo muto ko soulager ye. Bo soki mobali ayoki posa. Au privé bango pendant 6 mois. Message wane uti wapi. Ozweli yango wapi. Na mboka nini. Na verset nini. Oh, nyoso biso toko prêche. C'est pour cela Bible lobi boy. Bolongo la eloko moko te. Na Ancien Testament Moïse azo pesa. Instruction lobi bolongo la te. Loi moko kati na Bible oyo. Pe boba kisate. Christ pen Apocalypse alobi. Moto nyoso ya kolongola. Pe akobakisa. Par na ye kolongwa. Bo yozwa makambo bakisa likolo ya Bible. Ozwa makambo na Bible olongola ba enseignement na Bible. Oboya ba verset mususu na Bible. Enseignement ono zeli yango wapi. Alors, par là, tokoya ko comprendre que c'est son maloba ya venin. Babotami na ba venin na monoko na bango. Aza serviteur de Dieu, mais azo détruit mabota ebele. Alléluia. Aza serviteur de Dieu, mais azo détruit mabota ebele, pe azo détruit ma couple ebele. Tout ça la très attention, bien-aimé. Tout ça la très attention. Bible zolobaboui. Vous les serviteurs de Dieu, vous serez punis sévèrement. C'est-à-dire que kozala sévèrement jugé. Bako jugé biso sévèrement. Parce que to yebi makomi, ne tozo zwa makomi tozo changer, to lati langage oezaki ya ténèbres. To lati langage ya serpent. To lati langage obayelaki Ève. Dieu a dit réellement, vous ne mangerez pas tous les arbres. Mais Zamba lobaki bongote. Zamba lobaki okoliambuma oyote.
diable a ajouté. Et là, quand on a baki samin na liloba na Nzambe. Oyo nyonso ezali humaine. Bible ben yango ezali terrestre, charnel et diabolique. Alléluia. Ezali terrestre, charnel et diabolique. C'est pour cela qu'on y est, babang. Aujourd'hui, Proverbe 21. Et si quand tu lobby. Verset 16. Bible lobby boy. L'homme qui s'écarte du chemin de la sagesse reposera dans l'assemblée des morts. Moto oyo azali ko écarté na chemin ya vérité. Na chemin ya Jésus-Christ. Ko pema na ye ake ko pema na séjour ya ba mort. C'est-à-dire mutu na komi égaré. Bien aimé, mutu nyonso oyo azali égaré. Azo pema na séjour des morts. Azo pema na séjour des morts. Si quoi, ceux qui ont allé égaré, au monité qu'on pema na séjour des morts, bien aimé. Yo mouton zali égaré. Yo mouton yo telema. Ozo mona teke bien aimé, ozo pema na séjour des morts. Bible le Bible est bien aimé. Yo mutozo la ngana za na souffrance. Nga makambo yo simbate. Nga yi musalaka batonga kangai. Na église kuto bakangi ngandoki. Na église balobi boye. Pourquoi bazo ko atakine kaka yo? Parce que ozo linga ko vivre fidèlement en Jésus-Christ. Comme tu veux vivre fidèlement en Jésus-Christ, c'est pour cela il faut pas calomnier yo. Il faut pas louker là problème. Bako louker là toujours problème. On le vandi na 2 Timothée. 2 Timothée verset 3. 2 Timothée 3 verset 12 à 13. 2 Timothée 3 verset 12 à 13. C'est-à-dire mouton nyonso aligné à vivre fidèlement en Jésus-Christ. Il faut à souffrir. Bako persécuter. Alléluia. Bako torturer. Bako torturer na maloba. Maloba ne kozala ya ba venin. C'est-à-dire mota venin que ne ko bois kama ba venin quelque part pour maloba iya na matoi na ye. Azala déranger. Alléluia. Azala toujours déranger. Tous ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. Bakoza la persécuté na banani na ba homme méchant. Na bato ba vandisa la méchanceté. Méchant et vanda kati na bango. Bazo vivre vie ya méchanceté. Oh bien aimé yoza sous na vie ya méchanceté. Et sur le mwe place wa. Bakosala ba memayo na ba péché. Bakosala ba memayo osumuka. Bakolinga ba sumukisa yo na kanda. Bakolinga ba sumukisa yo na haine na motema. Bakolinga ba sumukisa yo na ba parole. Obimisa maloba ya mabe ndenge Eva bimisa ki parole ya malamu te. Mission na bango ezali ndenge wana. Po ezala écarté na nzela ya Christ. Oh, ce que vous avez écarté dans le Christ, ne koma ni, ne kolata nidite, ni ce que la tio honte kokota, ce qui honte koti oko s'éloigner dans Zambé, oko kima musika dans Zambé, oko koma égaré, oko se reposer d'entre les morts, c'est-à-dire oko ma kopema pema ya bakufi. Tozui wapi, Ésaïe 59, verset 1 à 3. Ésaïe 59, bien aimé, verset 1 à 3. Bible le bien bisoni na Ésaïe 59. Ésaïe 59, verset 1 à 3. Yoka Bible nengelobi, c'est-à-dire il faut pas même yo
dans les péchés. Il faut okende na nzela ya masumu. Momu na nzambe mokonzi amona yo benita musala ozosala. C'est-à-dire il faut kende dans le péché. Bible lobi nini boy. Yoka Bible nenge lobi. Non. La main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille est trop dure pour attendre. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Voilà. Yango Bible Verset 3. Car vos mains sont souillées de sang et vos doigts de crime. Vos lèvres profèrent le mensonge, votre langue fait attendre l'iniquité. Bien aimé, makambo yo ngate moto na fondé. Makambo yo ngano tozo tanga na Bible. Makambo Bible ndezoloba. Bato wana fo ba bimisa yo na péché. Ba mene yo na péché. Osumuka bien aimé. C'est-à-dire au quoi il y a dans le péché. Pour s'éloigner dans Zambé. Bible lobby. Péché au besoin nango yango ezoko cacher face ya éternel. Yango moya yokate. Lito ya Nzambe ko yokate parce que otonda ni na péché. Péché ona nani ayaki nango. Motonda ayaki a égaré yo. Ozalaki kotambola malamu me moto wana ayeko kotisa venin. Venin wana ezalo kola lolenge nini. Un petit levire soki batango na pâte et ko vimbi sa pâte noso. C'est pour cela. Lisumu soke koti. Venin ya muke soke koti. E kotonda kati na motema na yo. Ne okomi egare na makambu na Nzambe. Ne okolinga susu koyoka makambu na Nzambe te. Ne okobenga tous les pasteurs bazabe escroc. Parce que pasteur oyazana ba venin abimisa ki venin epai na yo. Pasteur oya simba ki ba huile. Awendra ki basi na ba huile. Nesiko ozwi ba pasteur nyoso lati bangolo lenge moko. Oh yango te bien aimé. Bible lobi na ngana yebisa yo boy. Lisumu evandi kati na yo. Péché o evandi kati na yo. Yango zo sala ke s'éloigner yo na Nzambe. Yango kaboli yo na Nzambe. Okomi musika na Nzambe parce que Nzambe moyen ayoka lisusu libondeli na ezate okomi égaré. Okomona kokiko lukelo Nzambe mais tellement venin wana ezali esengelo longola nanu venin bimisa venin wana venin ebima kati na yo soki venin ebimi à ce moment là on demande pardon Nzamba ko pardonner yo ozongi geste pa na Yesu Masia. Bible lobi na ngai boy mwana oya kimaki nzela ya baboti asenga ki bozuna ye azibo mais tant à mon aki kete ezana venin koti c'est-à-dire na komi ko vivre na ba mort na komi ko vivre na ba ngulu oh païen ndaza ngulu incrédule ndaza nyama. Bible lobi ezana ba homme spirituel et ba homme charnel yenda za ngulu. Bien aimé soko za homme charnel ne oza ngulu babengi yo ngulu za nyama ne oza kati na bakufi balobi azalaki ko vivre kati na bakufi avivaki kati na bakufi. C'est pour cela lobi te il faut na longola venin elingi kolobani na séparer na monde oyo na kabwana na monde à ténèbres na bima na monde à ténèbres na bima kati bakufi na zonga epai na papa. C'est pour cela na bandi ko benga yo zonga epai ya Seigneur Jésus-Christ bima na égarement yake pai na Yesu Masia bimisa ba venin wana nanya kotisa ki venin pai na yo venin ngo kotaki lolenge nini bimisa yango bien aimé yaka Seigneur azozela po asalela yo feti na lola. Papa wana yebisaki ndeko ya moninga neni ya frère neni alobi te frère na yo azalaki mort mais maintenant azongi na vie azui lisusu vie azalaki mort. Tanga Bible no malamu komona yango. Donc azalaki mort, c'est-à-dire moto nyoso ya kimi musika na Nzambe. Na proverbe kuna 21 elobele nini na proverbe 21 elobini moto yo a écarté chemin ya Christ. C'est-à-dire à quelque se reposer na ba mort, à quelque vivre na ba païen. Donc on longwa na bon chemin. On longwa na sens ya malamu, aucun sens ya mabe. Yango Nzambe lobi loboko na ye ezana ngomo kusete
pour aguerrir ngana yo. Loboko neza mokusete. Pour aguerrir biso mibale. Mais loko ni nezo sala. Ba crime o tezo sala. Crime ma liboso to sala ngona kati ya motema na biso. Ya mwezo sala est séparé biso na Nzambe. Alors c'est sauf vos péchés qui cachent la face de l'Éternel. C'est pour ça que nous avons face à Kolo Yesu Masiate. Nous avons face à Kolo Yesu Masiate pour pécher. Et ils ont caché face à l'Éternel. Donc qui kobonde la boutou na moi. Mais ce qui va venir wane vandikati na biso. Donc comment elongi na Kolo Yesu Masiate bien aimé. Donc kozwa elongi na Kolo Yesu Masiate. Pour tout le monde face à l'Éternel. Pour Yesu Masia lobelanga na yo lisusu na kati ya mabondeli a répondre eyano a répondre ngana yo esengeli to bimisa nde ba venin soko bimisi venin oko chasser des mots facilement bien aimé mais soki obimisi venin te c'est masse ya venin vandi kati na yo demonde mutavandi ye muta komo diriger siko po venin one komi ko sala. Nani a écarté yo. Ozalaki na sensa malamu. Ozalaki na nzela ya malamu. Maboko na ye tondi makila bien aimé Bible lobi. Monokone lingi ko loba kaka makamo ya mabe. Pourquoi monokone komi ko loba maloba ya mabe? Parce que venin mutevandi. Lokola venin vandi Christ aza lisusu te. Bible lobi tokoki Nzambe a partager la gloire na yete. Nzambe ko partager gloire na yete ke diable azawana ye pa azawana. Alobi soko za ni chaud ni froid. Nga Nzambe na kosanza yo, c'est-à-dire nga Nzambe na kokite na kozala susu na yote. Oh pa Nzambe tozalaka à 100%. Gloire à Jésus. Tozalaka 50% te. Alléluia. Jésus. Nanya egare yo. Ozalaki kotambola malamu. Tosuki si na verset oyo. Galates 7 verset 9. Galates 7 verset 9. Bible lobi na biso bien aimé. Vous courez bien. Qui vous a empêché qui vous a empêché d'obéir à la vérité? Nani a empêché d'obéir à la vérité? Nani a empêché bien aimé? C'est maswano yoke wuti wapi. Ozalaki kotambola malamu. Ozalaki kosambela malamu. Ozalaki kolinga makamu na Kolo Yesu Masia. Mais nani a empêché yo? Et là qu'on ne sali que oti kanzela ya Nzambe. Et là qu'on ne sali que on s'arrêter. Bible lobi bien. Vous courriez bien. Ozalaki kokima malamu na nzela ya Nzambe. Kwa na yo na lipeka kitisa kyangote. Ata ba fingi ba choli ba ini. Yo wana ozalaki kokende kaka. Liboso nzela ya Nzambe. Mais otiki nzela ya Nzambe pona nini? O abandonne nzela ya Nzambe pona nini? Bible lobi. Nani yango a arrêté yo? Nani yango a empêché yo? Pour obéir na vérité te. Pourquoi olingi su ko obéir na Christ te? Nani yango a kotisi yo vene na litoi? Pour ma toi na yo kangama bien aimé. Nani akangi yo litoi? Pour yo yo ka Christ te. Nani bien aimé? Nani auti wapi? Abimeli wapi? Na mboka nini? Komo na ye nani? Tata na ye nani? Auti wapi bien aimé? Pourquoi on s'appelle au Kendeko vivre na bangulu? Pourquoi on s'appelle au vivre na bapayen bien aimé? Alléluia. Pourquoi? Jésus. Pour la nini au s'appelle? Galates 5. Verset dango 7 à 9. Galates 5, verset 7 à 9. Gloire à Jésus. Mon Nzambe, Bélis Mokonzi, Amona. Vous courriez bien. Qui vous a empêché? Nani yango empêché bino? Obéir la vérité. Na 8 Bible Bible. Cette influence ne vient pas de celui qui vous a appelé. Na 9 le Bible. Un peu de levain fait lever toute la pâte.
Moi, levir mouke, et que ça que élevé pate mobimba. Alléluia. Et que tombe la pate nyos. C'est-à-dire, motema na yo et que tonda na ba vene. Ba kokotisa yo vene ya moke. Mais motema na yo mobimba, et que tonda na ba vene. Bien aimé, nazolanda, mo na nzambe moko, na ebite soki avani na mboka nini. Mo na nzambe azalaki koteyi ya bato batika kolango, balangwa te, bamela te. Mais mokolo musu na landi azosala débat alobi ke non epesameli bato bamela, epesameli bato bamela ba liqueur fort, epesameli bato bamela ba vin. Bato basepeli balobi ba men. C'est-à-dire moto asanzaki vin, moto asanzaki whisky, moto asanzaki makaya, moto asanzaki biloko wana, c'est-à-dire azongeli lisusu kolangwa. Saint-Esprit asunga nakoya kofongola sur les vins. Pourquoi verset à 20? Pourquoi balobi na Timothée un peu de vin? Un peu de vin. Pourquoi Christ azwaki mai abongolaki vino? Bato bamelaki vino. Oui, c'est vrai, zalaki penda vino. Mais il faut te fongola yango. C'est pour cela nazobeta c'était tokotanga ka Bible te na betidi na biso to sala. Mais tokotanga ka Bible na lisungi ya Molimo Santo. Elingi koloba nini place wana. Ezana mabomba miwa ebomba miwana. Nena koya nango to fongola tina na yango bien aimé. Alléluia. Bato bakomi comme la vin. C'est-à-dire ba fidèle na ye. Fidèle moko betela kinga lisolo bi papa. Tozana mundi moko atekaka na mopanzi église na biso. C'est-à-dire soki to bimi église tozako ya wana tozo somba ba ji tozo mela. Ayebi ke o baza ba chrétien ataka déjà ba ji ebele. Mais mon serviteur wana te yaki makamana bo mela. Bato nyoso ba melaka na kuku. Ba keko somba ba masanga na bango kuna. Ba bandi ko mela mundi ba kama lobi oh. Mais bino bo melaka te. Na mona so bo bino so menini ba bite ezalaki nderer. Mais ma komie tindi biso na to mela peto lango. Alléluia. Mais il faut comprendre que veneni na kotisi bato wana. C'est-à-dire soki bato na ba langue oyebi kwiti ya masangeti ndaka nini. Alléluia. Etinda toujours na pité. Kwiti ya masanga mingi etinda na pité. Alors okotika nzela ya mwasi na yo okokende koluka mwasi mususu. Alléluia. C'est pour cela bien aimé. Nani a égaré yo. Bible dozalaki kokima malamu. Nani ango a égaré yo. Influence wane wuti wapi. Nani a yene influence wana. Oh, moto ya benga kibino. Influence wane wuti na moto ya benga kibino te. Oh, moto ya benga kiyo bien aimé. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Oh, yes, masi ako lingate ozala égaré. Alors, linga toujours au continuer chemin. Bien aimé, yo ozala ki égaré. Yo oyo kwe samaki. Yo oyo bunga kinzela. Bible lobi nous péchons d'une manière d'une autre. Tozo sumuka na balolenge ebele. Ngana conseil telema lisusu. Yesu afongoli maboko azozela kaka yo. Bato nano ekangami te. Porte nano ekangami te. Azozela kaka yo oya. Bien aimé Yesu Masia azozela kaka yo. Etikali kaka yo otelema. Po Yesu Masia ya. Ngai na yo. Tozozela kaka ndeko moko atikali. Esika api ndeko wana bungi samaki. Po azonga na susu na Yesu Masia. Po porte ya lola ekanga matokendi. Tozozela obienemi. Tokomi na suka. L'air c'est l'air. Tokoki ko sisa va verset nyo solelote. Lobi na bolingo na nzambe.
Kolosora pesi biso verset moko likona ba verset oyo tokobakisa lisusu afin que tolongwa na égarement. Libota ebele evandi na égarement. Libota ebele evandi na égarement. Bato ebele babungi nzela ya Yesu Masiya. Pona nini? Momu na Nzambe mokonzi amona yo desitumba esiko zali Nzambe apambola ya mingi. C'est-à-dire que linkolo nini? Ebele ya bato lelo bakomi kolanda mateya ya bapaster olebalanda mateya ya Yesu Masiya. Nzambe amona yo. Tokomi kolanda bapaster ke paster nde mutalobi. Paster ndatonda nguya te. Paster moko zaka na nguya. Nguya ezalaka Yesu Masiya. Paster moko te azo benir mutu. Muta benisa kezaka Yesu Masiya. Tozaka ka kanal ya koleka nzela. Po Yesu Masiya leka. Yesu Masiya kozwa même muta liboma. Akozwa mwana 5. Oh Yesu Masiya kutu alobeli Pierre na nzela ya soso. Alobeli Balaam na nzela ya mpunda. Donc akoiko utiliser loko nyoso ya lingi po aloba. Oh elikia foi kondima na biso evande pa ya Yesu Masiya. Alléluia. Bien-aimé, conseil ngana kopesa nangai na yo. Maloba nyoso mutako yelo na nzela ya Nzambe. Il faut tala maloba wana emme mayo na vie. Mais egare yote. Serviteur nyoso oya koyapo a egare yo na nzela ya Nzambe. Il faut comprendre que azo koti sa vene pa na yo. Mais soki serviteur wana azo yelo maloba oyo zo memayo na lola. Oyo zo memayo tout près ya Seigneur. Akole yo na Yesu Masiya. Mais akole yo na pasteur te. C'est-à-dire, na serviteur, na komisa yo fidèle na ngate, na komiso mondimi na ngate, mais na sa yo disciple ya Jésus-Christ. Pour Jésus-Christ robi aller partout dans le monde, kende ko sala ba disciple na ngai. Ba disciple baza ya Yesu Masiya, mais ba disciple baza ya pasteur te. Alléluia. Yesu Nzambe na Israël bien-aimé apambola bino sika ezali bino amona bino to bimana égarement mokonzi na lola apambola bino ya mingi esika ekutane bino sœur Bella Nzamba apambola yo sœur Bénédicte ma petite sœur Doris mokonzi na lola amona yo Élisée Nzambe amona yo Momu na Nzambe Belis Yesu amona yo Patricia et bino nyoso bokoti mokonzi amona bino pe apambola afuta bino ya mingi eto bimakaka na mabe eto sala malamu kalate Yesu azoya soki Yesu ayete kif soki Yesu ayete merveille Vanessa Nzambe na lola Sœur Mige kalate azoya Deo grâce Nzambe na Israël amona bino vraiment na pamboli bino nso Moumbu na nkolo Nzambe amona pe afuta bino na kombo na Yesu Kristo. Yesu na tiki libota ona sena loboko na yo. Yondo batelaka po protéger Yesu Masiya. Vene nyoso o ekotaki kati na bana na Yesu Masiya. Na zui autorité ya kobimisa yango. Na bokonzi nyoso yo pesinga likolo ya ténèbre. Na kombo na Yesu Masiya ezala ne sikate na mitema ya bana na yo. Mona bana na mokonzi yawe pambola bana na yo Kristo Dieu. Ozanzambe mala mofuti na lola ezali yo Kristo Dieu. Futa po yo lalaka na nyongo na motote na kombo na Yesu Kristo esika ezali pe vandi bino tolobi amen. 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 Mokonzi na lola a pambola bino.
Momu na nkolo Nzambe apambola yo. Alléluia. Sœur Mige Yesu amona yo. Odile Nzambe amona yo. Alléluia. Oh Jésus.